apparemment, il n'y a personne qui est venu me voir. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui veut me voir en privé? Non, personne. Donc, tout le monde peut en fait recevoir les paquets. Ça va? Kembo, alléluia, hosanna na Yahweh. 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 Que Dieu soit loué, que Dieu soit loué. Que Dieu soit loué, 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 que Dieu soit loué. Tendre Père, nous te disons un grand merci, car tu es le Dieu qui guide son peuple pour la seule gloire de ton nom. Permets que ta grâce soit au-dessus de tout un chacun de nous, que ce service soit pour la seule gloire de ton nom. En ton nom, Jésus-Christ, que nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Voilà, donc tous ceux qui vont recevoir le baptême, le frère Toto va vous dire et vous allez entrer dans l'eau quand on commence à vous appeler, ça va? Donc moi et le frère Gauthier, nous serons dans l'eau. Le frère Toto va vous diriger. À chaque fois qu'on fait signe au frère Toto, il va prendre une personne et c'est comme ça qu'il va l'aider pour entrer dans l'eau. Et là, dans l'eau, hein, nous serons que peut-être moi et Gauthier, que c'est lui le responsable ici à Paris, et moi, et je veux vous poser des questions, rien que nous trois, et ça reste entre nous trois. C'est très important. Si vous décidez que ces questions se passent à huis clos, c'est-à-dire vous et moi, c'est à vous de le dire. Ça va? Mais c'est deux ou trois questions très faciles à répondre, mais c'est vraiment l'engagement que vous êtes en train de prendre, en tout cas dans l'eau, là où il n'y a personne. Parce que vous allez comprendre que tu es en train de le faire en toi-même. Et c'est une décision que tu vas prendre. Ça va? Amen. Donc vous allez juste rester ici. Nous, nous allons d'abord prier pour cet homme. Et après, nous allons faire signe au frère Toto pour commencer le service de baptême. Yesu azali yawa na biso. Yesu azali yawa. Yesu azali yawa. Yesu azali yawa na biso. Alléluia. Alléluia. Alléluia.
Yesu. Alléluia, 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 na Yesu. Toko mona Yesu kitoko to sai. Wiso toko mona ye na lola. Wiso toko mona ye soki toko to saye. Toko mona ye na lola ya sol. Alleluia. Alleluia. Alleluia na Yesu. Alléluia, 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 na Yesu, nakutani na Yesu, nakutani na Yesu, nakutani na Yesu. Nakutani na Yesu na zwibomo ya solo. Alleluia, alleluia, alleluia na Yesu. Alleluia, alleluia, alleluia na Yesu. Esengo ya ndenge wana, esengo ya ndenge wana, esengo ya ndenge wana na lola. Esengo ya ndenge wana, esengo ya ndenge wana, esengo ya ndenge wana na lola. Ya solo, alleluia. Alleluia. Non. Alléluia na Yesu. Alléluia, alléluia, alléluia na Yesu. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen, amen. Alléluia, alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen, amen. Yesu azali nzambe, Yesu azali nzambe, Yesu azali nzambe, amen. Alléluia. Yesu azali awa. Yesu azali awa. Yesu azali awa. Amen. Alléluia. Yesu azali awa. Yesu azali awa. Azali awa. Amen. Alléluia. Oh, il est présent. Oh, il est présent, amen, il est présent, amen. Alléluia, alléluia, amen. Amen. Alléluia, amen, amen, alléluia, amen, amen. Alléluia, alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen, amen. Alléluia, alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen, amen. Alléluia, esengo ya ndenge wana, esengo ya ndenge wana, ya ndenge wana na lola. Esengo ya ndenge wana, esengo ya ndenge wana, esengo ya ndenge wana na lola. Ah,
Alléluia, toko mona kembo na yawe. Toki toko linga ya solo. Alléluia, toko mona kembo na yawe. Ah, kembo. Ah, kembo. Toko mona kembo na yawe. Toko linga. Alléluia, toko mona kembo yawe. Soki toko mona. Alléluia, toko mona kembo na yawe. Ah, kembo. Ah, kembo. Toko mona kembo na yawe. Tango Yesu akoya kokama talingomba kelelo ekobeta pala la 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 kamata bandimi kelelo ekobeta pala la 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 tango Yesu akoya kokama talingomba kelelo ekobeta ba la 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 ba la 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 ba la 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 na lula e ba la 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 ke e na lula e la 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 ba la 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 ba la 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 nzambe ozali nzambe ya tango nzambe ozali nzambe ya tango nyonso monene mbe ozali nzambe ya tango nyonso ozali nzambe ya tango nene ozali nzambe ya tango nyonso Zambe, ozali nzambe ya tango nyonso. Ozali nzambe ya tango nyonso. Zambe, ozali nzambe ya tango nyonso. Ozali nzambe yoko monene. Ozali nzambe ya tango nyonso. Enateleli yo uzamona. Zambe, ozali nzambe ya tango nyonso. Nzambe, ozali nzambe ya tango nyonso. Ozana nguya, ozali nzambe ya tango nyonso. Bakoma kobotoza monene, ozali nzambe ya tango nyonso. Zambe, ozali nzambe ya tango nyonso. Namasi amobikisi
lokoleli akende ki kende langana lola Ana ko kende na lola tana Kolo amonio Il est vivant, alléluia, alléluia. Il m'a aimé, il m'a aimé, alléluia, alléluia, alléluia. Oh, il m'a aimé, alléluia, alléluia. Oh, Maranatha, Maranatha, alléluia, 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 Maranatha, alléluia, alléluia. Oh, il m'a sauvé, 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 alléluia, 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 il m'a sauvé, alléluia, alléluia. Oh, le tout puissant, alléluia, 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 le tout puissant, alléluia, alléluia. Oh, les rois des rois, les rois des rois, les rois des rois, les rois des rois. Les rois des rois, alléluia, alléluia. Oh, les rois des rois, alléluia, alléluia. Amen. Yembale siye, kolo ya kalelo, zambe languya, katebele, mama siye, kalelo.
Belasita belambuya Yamba masia la yakalelo Zambelambuya mapata leliyo Yamba masia yakalelo Zambelambuya papa Yemba aleluya aleluya yemba le Jericho ekweyi Yemba aleluya yakalelo Zambelambuya Yemba aleluya aleluya yemba aleluya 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 Toko yemba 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 aleluya Ale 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 Toko yemba aleluya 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 Ale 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 Toko yemba aleluya Toko yemba aleluya Toko yemba aleluya Yemba aleluya Ale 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 Masiya Olo ya kalelo Olo ya zambe nangu ya Yemba la siye Olo ya kalelo Olo ya zambe nangu ya Olo ya kalelo Olo bananda ko ya sara Saraboti Zambe nangu ya Olo tole liyo Yemba la siye Olo ya kalelo Zambelambuya, papa aleluya, aleluya, ale, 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 toko yemba aleluya, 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 toko yemba aleluya. Toko yemba aleluya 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 Ale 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 Toko yemba aleluya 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 Oh Masiya bolingo eh eh majingo Masiya bolingo yo yo bolingo Oh, Masiya Bolingo, yo yo, yo Bolingo, Masiya. Masiya Bolingo, yo yo, yo Bolingo. Masiya Bolingo, yo yo, yo Bolingo, Masiya. Masiya Bolingo, ah. Masiya Bolingo, yo yo, Bolingo, ah. Masiya Bolingo, yo yo, yo Bolingo. Oh Masiya Bolingo, lo yo Bolingo Masiya, Masiya Bolingo, oh oh Bolingo, oh yebisa bango, natika masumwe, oh yebisa bango, unako malade. Ah, Masiya Bolingo.
Yo, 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 bolingo, yo, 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 bolingo, masia, bolingo, yo, yo, bolingo, ah, bolingo, yo, yo, bolingo, ah, yebisa bango, nakoma mo Kristo, yebisa bango, nakoma na Yesu, yebisa bango, natika ambiase. Yebisa bango natika kope yebisa bango ngai na koma na Yesu o masia bolingo yo yo bolingo masia bolingo yo yo bolingo o masia bolingo yo yo bolingo masia bolingo yo yo bolingo o yebisa bango na koma na Yesu. Oye bisa bango, na kima masumwe. Oye bisa bango, na koma na Yesu. Oye bisa bango, na koma. Il est le même, il est le même hier, aujourd'hui. Il est le même éternellement. Il est le même. Il est le même hier, aujourd'hui. Toi, Jésus, je régnerai à jamais. Emma, Emma, Emmanuel est là. Emmanuel est là. Emma, Emma, Emmanuel est là. Emma, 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 Emmanuel. Oh, Emma, Emma, Emma. Emmanuel est là. Emma, oh, Emma, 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 l'heure de la victoire a sonné dans la vérité, a sonné dans mon cœur. Que Jésus soit loué. Oh, que Jésus soit loué. Dans la vérité. Que Jésus soit loué. Dans la vérité. Oh, que Jésus soit loué. Dans la vérité. Oh, que Jésus soit loué. Dans la vérité. Que Jésus soit loué. Dans la vérité. Que Jésus soit loué, voilà. Oh, que Jésus soit loué, dans la vérité. Que Jésus soit loué, dans la vérité. Oh, l'heure de la victoire, à sonner dans la vérité, à sonner dans mon cœur. Oh, Jésus soit loué, l'heure de la victoire. Et la vérité. Dans mon cœur, que Jésus soit loué. Hosanna, papa wani wakumbila lelo. Hosanna, papa wakumbila lelo. Hosanna, papa wani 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 wakumbila lelo. Oyemba hosanna, yemba hosanna, oyemba hosanna ye, yemba hosanna ye, yemba hosanna ye, yemba hosanna ye. Nzambe na nguya ye, nzambe na nyoso ye, nzambe na elonga ye, nzambe na nyoso ye. Yemba hosanna ye, yemba yemba hosanna ye, yemba hosanna ye, yemba hosanna ye. Zambe na nguya ye, yambe zambe na elonga ye, zambe na nyoso ye, zambe na elonga ye, zambe na nguya ye, zambe zambe na elonga ye, zambe na elonga ye, zambe na nguya ye, zambe na luwe luwe. Loué, loué, Zambana lola ye, Zambana lola ye, Zambana lola ye, Zambana lola ye. Merci Yesu, merci Yesu, merci Jésus, merci merci Jésus, merci Jésus, merci.
Christina Bilaka, Nembo, Yende Nzambe na nyoso. Kembo na yawe, Yembo ko Christina Bilaka, Kembo na yawe, Yende Nzambe na nguya. Kembo na yawe, Yembo ko Christina Bilaka, Kembo na yawe, Yende Nzambe na nguya. Kembona ya, yemoko kisina bilaka, kembona ya, yende zambena nguya, akuma malelele.